Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir. Ça dépend de la vidéo nangai. Ezanga wabino, coach Fezna encore et toujours. Kaka ndenge to baka na page na biso avant tout. Coach Fezna banda pour se déchaîner na ba sujet ya tongo ya lelo. To lekisaka yemi kolo na pe manatalo na première position. Abattre la bomo nangai ya yonde ko nangai ya ye na ya biso banso ba téléspectateurs à travers le monde entier. En tout cas, que les bons dieux se souviennent de nous tous. Tomi Bombaka, avant tout, il y a un problème na biso. En tout cas, tout l'examen na première position. Kaka ndenge coach Fezna adopta nae, nzambe nae na première position. Alors tous les cas et le reste ça viendra après. Merci Yoshua Massia, merci Jehovah Nissim, merci Jehovah Rafa Alpha Omega. Nzambe akoyoka na peso merci. Merci papa na ndenge bateli biso na journée mobimba na makama nyonso ya molimo pe nzoto. Totambola ki na ba transport en commun, ba voiture en privé, to kende ki misala, bana ba kende ki na ba classe. Papa ti to komi na ngonga oyo, to zongi biso banso to sereni na ba famille na biso sain et sauf to biso merci. Seigneur, tu étais présent avec nous, tu étais présent parmi nous, tu nous as épargné na mitambo monguna, que tes archanges ils ont veillé sur nos enfants, na ba école différent, bazala ki na bango aller comme retour. Toeko tika poko na biso na lelo na maboko na yo oyo nyonso ko bima na monoko coach Fezna nzambe za déjà préparé pe planifié na et kita na mitema ya bandeko et sala misala na yango elongola nyonso ya badute elongola tout ya confusion bisika passe ezala ke pesa malobiko à travers matériau ko bima na monoko nanga lobiko ekota bisika bokabwana linga ke koma kende so na ko réunir bango to telemedi nyonso ya ba flèche ya banguna o bato monde austral ba radar ba communication bango na kati na page nanga nil et sans effet na combo na le Dieu tout puissant papa ngala zala ka instrument pamba yondo zala bendele oya koloba nyonso ko bimana monoko nanga ezala déjà oyo so planifié ki et sala misala nango na combo na le Dieu tout puissant merci Père de gloire kaka ndenge coach Fezna lobaka tango tobele la présence ya papa boye toyebi aza elongo na biso aza ko batela biso aza ko protéger bo moyi na ngai ya yo pe bandeko baso à travers le monde entier vraiment na poko na lelo tozana lisese kitoko o eza ko concerner mwana mwasi nyonso ya communauté nanga ozala Congo ozala na Congo Kinshasa Congo Brazza Angola oyo nyonso abengami abonné nanga pe ba téléspectateurs oyo ba vidéo nange ko tomber na maboko na bino oza mwana mwasi vanda prêter mato yo kasi jo ça va t'aider ba jeune fille na biso baza ko bimela lelo o baza ko lengela ba vie de couple ba vie ya mariage po lelo na communauté nanga bana bazo bala moke naza na kati ya coaching na bana ebele ozomona mwana zo bana na âge ya 24 ans oui à cet âge là aussi nga coach Fezna balaka déjà na 24 ans et ça bien mais il faut la déjà préparer aux ala quand même une notion de vie parce que ebele baza ko bala baza na notion de vie te mwana zo kende na libala ayebi ko lambate ayebi ko sukola nzoto te ayebi ko sala eloko te en tout cas yango de loto za ko suana na poko na biro na kati na page ya coach Fezna pona ko sunga bana na biso pona ko sunga bandeko ba oyo pe misusu ba bala mais abala ki ayebi na eloko te nini akoki osala na kati na libala nini oyo akosala na kati na vie de couple en tout cas yango le loto eko solo na kati na page na biso po esunga bandeko na ngai esunga ba mabota ebele esunga pe fiti à venir ya bana na biso ba jeune couple oyo baza ko bimela lelo bandeko coach Fezna na poko na lelo ko solola na bino bandeko na ye en tout cas sujet oyo est très important mais esi betama déjà na page nanga ya TikTok et betamaka esungaki bato ebele alors na sengaki na ya parce que page nanga ya TikTok ezalaki bandakala mais YouTube na bandi yango sikoyo pourquoi pas aussi te na kati na YouTube pour na abonné nanga pe ba téléspectateurs oh baza ko s'abonner na page nanga bazwa quand même quelque chose oh eko sunga ba vie na bango pe ba jeune couple na biso ba jeune fille na biso baza ko bimela lelo baye ba déjà ko lengela futur à venir ko yeba wat bazo nga batia makolo ba se préparer parce que bino momo boyebi na communauté na biso Afrique mobimba totiaka Congo te Afrique mobimba likambo na tabou ya moboti ko solo la mwana c'est tout un problème moboti aza ko sepela abalisa mwana na longue liste ya biloko ko senga tina ba moto ba 50 kazi ya masanga mais bazane loko te bazo contribuer na vie ya bana wana mwana za ko bala ayebi ni ko tanda mbetu te ayebi ni ko prendre soin nzoto na yete na kati ya vie quotidienne ya couple mwana ayebi eloko te ko lamba eloko te propriété nzoto ni eloko te siko mwana na mobali se pona nini esengo kaka mwana rappeler ba devoir ya ko honorer bino ba parents et siko bino ba boti botie nini
nini na kati na vie ya mwana wana bino baboti bobakisi nini na vie ya mwana wana vraiment na kati na Afrique ezosala pasi pe mo kolongola kaka communauté Swahili o baza kosungaka bana na bango parce que na communauté Swahili baboti bazwaka temps ya ko préparer bana na bango au bas âge ya ko lengisela bana na bango ba mariage mwana za kokende aza déjà préparé moi naza ko kende na libala ayebi quand même quelque chose mais na lobi ba Swahili nyoso te ezana ba Swahili mususu baza ko botama na Kinshasa baza ko botama na poto kombo kaka naza mu Swahili mais ayebi eloko te mais ba boti mususu oyo neti biso ba coach face na to botami na mboka quand même toza na notion wana oyo moboti azwa kita ya kotindo quelque part ozo formation pour lelo yango eza ko sunga pe lelo yango lelo coach face na telemi pour asunga communauté na ye tout ça c'est la fierté de ma mère et la fierté de mon pays en tant qu'une femme congolaise. Vraiment, quand tu fais na lobaka na kati na page na ye, il y a des choses ici, il y a à boire et à manger. Tant que yo koti ko s'abonner, n'oublions pas aussi activer déjà cloche à notification na. Parce que awa il y a à boire et à manger. Tant que balobi il y a à boire et à manger ko lingato vanda nzala. Tant que koti luka lutu na yo, lutu eza tia déjà maboko na cloche à notification qui est déjà na ko appuyer parce que prochaine vidéo ba conseil mususu tant que ya o raté te ko ratakate zalaka toujours en l'air. En tout cas na kati ya page ya coach face na espace eza monene tango koti luka kiti vanda prete kanga matoi nga na senga na nga mbongo te na senga elote na senga aka matoi bande konanga ba mama nanga ba papa nanga na senga aka matoi na senga aka bino matoi bo pesa nga matoi alors ko pesa nga matoi okopima na quelque chose o ko bakisa un plus na kati na vie na yo pe na bomo ina yo eko sunga yo eko saloma kambo ya malamu ebele na vie parce que ebele loto otambola na kati na ignorance muto azobala ebi kolamba te o ebite ndenge nini mobali nanga soki aza na moma ya kanda ngana se comporter boy ata mobali nanga aza na tort ngana eba ndenge nini ko se comporter boy pona kitisa moral na ye pona joyer pona lamba ye pona zala ndenge na gagner ame ya mobali nanga nyonso wana vraiment bana na biso yo baleki na biso pe na bande ko musuba aza na kati ya mabala baeba ko travailler moral ya mobali te baeba ndenge te ko se comporter digne en tout cas nyonso wana toza ko solola moi si il fait yeba lettre F eza lettre motuya kombo ya motuya kombo oyo nzamba pesa ngo valeur en tout cas na valeur ana yo moko il faut se valoriser en tout cas moi si o ba benge kombo moi si aza na kombo ya F la lettre F moi si on a relevé ka défi na nyonso komela ke na vie ezala ba circonstance nyonso ko ramasser na vie ezala passe maman yeba na côté mo relever défi wana moi si affrontaka toujours ba problème parce que en tant qu'on est des humains oza maman yeba ke kokuta na ba problème ebele ba mbiska de makambo ebele ko komelo na vie alors yeba ndenge na côté ma digne ozala peza dynamique penza côté ma oyeba ko relever ba défi oyo to ko rencontrer ngo lelo na kati ya page ya coach face na il y a des choses ici il y a à boire et à manger kaka ndenge na lobela kabino en tout cas nazane sengo makasi pour na ko partager sujet on a poko na lelo elongo na bino pardon ma famille bandeko être une femme eza mukumba mais bato ebele bayeba te kombo wana nzamba pesa biso c'est un nom très lourd ça pèse eza ko peser na vie ya muto femme aza muto oyo esengi mokili respecter femme elle se sacrifie d'abord vie na ye po apesa bomoi na mokili na mutu muninga na ye femme azalaka wana mama mayele akondimata yalala nzala mebana ne balia moi si o babengi kombo femme aza mutoyo akoka ko relever défi moko boye ata balobi eza impossible moi si affrontaka toujours ba problème na vie en tout cas moi si aza eloko ya motuya moi si aza eloko il faut respectaka moi si aza eloko il faut pesa ngo valeur honneur en tout cas yango na poko na lelo toza ko solola na kati na page ya coach face na lelo toza ko solola pona ko yeba valeur na biso basi moi si aza eloko ya motuya moi si nanda kwa libala ndenge ni okoki ko se comporter obala te maman moi si il fait azala toujours prête pour la révolution moi si azala kwa soda na kati na kan soda wa bibengi peza soda makasi ya solo azala kana monduki na yeboye moi si abala te oyeba ndenge na komipesa valeur lelo toza komona na kati na mokili ya lelo yango sikoli solo bandi bana basi ebele badeki na biso baza ko bala mais mutu aza kobala po asepelisa famille asepelisa baninga alongola soni na quartier bapesaka ekombo ikia akoma ya quartier to abali na ye na bolenge so toboyi te nga moko coach face na bala na âge ya 24 na boyi te kobala eza bien soki ebetelo na porte koboya te kende osala vie na yo mais
à une seule condition baboti ebele le longa na eko condamner bino na condamner bino pe na ko condamner ka bino parce que Afrique to tikala kana sujet tabou sujet koloba ke mwana ko so l'intimité na maman na été alors nga na tuna kana no bino tango bino bobali sakabana bo senga ba 50 kazi ya masanga mais obakisi un plus na vie ya mwana na te kwa notion eloko moko te bopesi kwa cadeau eko sunga ye na futur avenir na ye bo ici ko zo $5,000 3,000 1,500 50 kaza masanga 10 pièces à super. Pour moi, on a ça combien des années na kati na libala. Une année ils ebele bazongi se libino na ye. Alors si quoi ça sonne na li moi na lati kombo ya divorce na nzoto na ye. Kombo ana ezalaka kombo ya motu ya te, ezalaka kombo moko ezalaka pasi. To luka ka ngote mais et comme la kabiso na ba circonstance et comme na circonstance ya malamu, soit infidélité, soit makambo mususu mais comme lote na kibuzoba. Bobali ici mwana yebi ko sukola nzoto na ete. Bobali si mwana yebi kolamba te. Bobali si mwana bozola kisata mwana ndenge na kotanda mbetu na ete. Mwana zokende kobala na kati na libala mwana zola le la dran combien de jours na mbetu? 10 jours, 30 jours, 1 mois. Oya mi bengi mwasi ya libala santi fait pas baboti. Bo sunga bana. Alors lelo oya kotombe na ba video ya Coach Face na attaque mwana mwasi ozala obala to obala te yeba ke kaka soki esengi nzela no le kananda kwa libala. Il y a des choses ici à boire et à manger. Vanda maman, Luka Coach Face na mon numéro est là. Nazo ça la coaching profond. Alors na coaching profond oko bima oza déjà na ba notion o oza na assurance à vie. Parce que baboti na biso bazo ça le lote, bazo contribuer lote na vie na biso. Mutu azo kende kozwa éducation ya nzela. Mwana mwasi ayebi kolamba te. Ata le ndenge Google atia biso makambo nyonso. Toi tu crois que tu vas préparer ces moules na kati ya Google. Okolamba pondu na kati ya Google ba ingrédients makambo beloko sana na kati ya Google. En tout cas kozwa kaka notion ya baboti to coach moko ya bien ya mboka na wala kisao eza des choses différentes na ko apprendre na kati na Google. En tout cas bande konangai to solo la lelo bana ebele lelo bazo ebelo côté même nzoto la mutu azo bosukola nzoto na yete omi bengi mwasi ya libala osukola combien de fois maman mwasi ya libala sukola ka 2 fois mwasi ya libala ke na kolala pembeni na mobali ne monoko solo te. Mwasi ya libala asukola ka monoko na ye 2 fois. Mais bana na biso baza ko bimela lelo na bande ko msuba kota ba mabala oyo pe bazwa l'éducation pa baboti te ozo ke lola la pembeni na mobali osukoli te. Maman pour libala no maintenir en moto libala na quelques jours ko panza nango. Pour mutu moko te andima kaza na kati na salite moi ke mutu ngwe pesa la mutu za ya salite. Mwasi oyebi kolamba te. Okoma kana via restaurant ko memela ka mobali babiloko ba McDo. Maman mobali ya congolais. Eza la congolais ya Kinshasa ya Brazza mobali angolais. Ola okenda leo na McDo sombele ba soswane za ba makila na kati wana oyo babuli yango na moto sale na fufu ali aka biloko seke ozobelisa mobali hemorrhoïde ti. Baboti bosunga bana mwasi kota na makusa tia pondu na nzungu lamba kata soso tia na moto lamba fufu lamba loso pesa mobali alia. Mwasi aza kobala ayebi neni ko entretenir nzoto na ye mokote. Mobali na ye ata uti musala oyambela ka mobali non dingine. Tout ça ce sont des choses ezaba clé ya libala. Oko maîtriser couple na yo. Ebele bakanga mibala eza kisite parce que bino bomona so mutu avant d'ici couple na ye fi ana sala mobali kisi. Non, c'est pas kisi. Expérience à vie. Ayebi ko vendre sa makambo. Azwa éducation moko boy. Ba prena quelque part. Si o communauté na ngata ngomoni mutu aza coach ou aza ko pesa coaching parce que nga nazo mi kumisa te zaka na ba oboko raconter bango o nga na sina coacher bango o déjà on mona ke libala comment déjà na ko panzana mais a considérer coach Face na libala ezongi couple bengi ba sepeli ezaka ke on est ezonga ipa nzambe to pesa ka nzambe merci parce que bwanya wana ngamo ko na satanda ki nango te mais ayati alobi kende sunga bandeko na yo bandeko okoninga lelo perdre libala na yo po ebi kolamba te mais mutu o yazola kisa kolamba za wana kende même si esengi ko futa maman na vie na lobaka la vie d'un être humain tu peux pas comparer avec l'argent pour mokila lelo koma kaka nyoso na kokananga te nyoso kuna mbongo oui mbongo to boite mais sacrifie toi aussi olobi ngana na besoin na zwelo ko boye il fait na tie eloko boye ache naza na besoin ko apprendre na yo perdre libala na yo ta mususu mobali no za nyoso po na yo à moins que loba no za na olingi na vie de couple te bana basi ebele lo bazoki na mabala mwasi ayebi elote mwana mwasi ayebi ko sukola te mwana mwasi ayebi kolamba te même façon ya kwa kere mobali na ye na retour musala mutu ayebi te bande ko mobala ko supporter lelo a supporter lobi kuna mais sachez bien que mobala na okende ma sœur
Akofini kozola au rival libanda. Mais le rival là, sachez bien que ceux qui a sa forte à boto le mobile. Parce que chez toi, il n'y a rien. Yo zwaka beauté na hôtel misana ou quoi qui quoi maman Maria. Basa na ngoni. Beauté na onde ngotia na yata la kango ya sa na ngoni. Ya za na besoin o lambira e. Aza na besoin o accueillir. A se sentir que naza na ndaku nanga. A se sentir que naza na mwasi nanga. Mais tout ça toi tu ne fais pas. Sikoyo ningi mobala na sala ni. Vraiment bande konanga ya basi. Bon kanano ko améliorer ba comportement na bino. Ba jeune fille na biso o ya za na besoin ya coach face na azwa coaching profond, coaching ya solo o bimoza dynamique. N'hésitez pas, numéro nangisa na kati ya page nanga kota okoluka numéro nanga, contacter nga na WhatsApp nanga, toko solo la na yo, ba ko coacher yo ebele oyo bokende na TikTok nanga, ebele na za ko coacher bazo ya ka par commentaire. Ozo mona muntu à mettre des choses en pratique et sungi couple na couple telemi. Na ko vanda ka tout le temps moi na bali na âge à 25 ans et comme à 27 ans moi na divorcé. Ezo sala na bino ndenge ni baboti. Baboti penzanga na zo tuna na bino. Bino bobo zo bali saka bana. Bino bobo zo senga ka ba liste. Honneur ba mona était la bali si bana misa to 5 10. Et loko ni na ngozo pesa na vie ya mwana wana. Parce que tabou ko bino bolekisa tabou ya ngonde comme héritage ya vie. Siko ni na ngola kisi mwana za ko kende ayebi ni ko sukola nzoto te ayebi ni te ndenge ni na kozala na mobali ndenge ni te soki mobali ne bokanisi ndenge ba ye na mobali abali mwana na bino na esengo boye bongo nde kanda ko passer yango pendant des années na ndaku na ye non face au mobali la kisaka na début ezate autant bokomi na ndaku les meilleurs ezala ki libanda les pires siko tango ko banda est-ce que vous préparez moral à mwana na les pires hein parce que kozalaka banzungu ekoyi na mobali baswani mbango akimele pa na bino wana ya libala te. Moi ça supportaka pas si bisengo na kati ya libala ko vanda wana do okene na makambo nyoso te a moins que ça na makambo ekomi ya koluka ko boma mutu ai wana ndo okimela na famille baya ba trouver solution o ka kozaka mobala a chrétien bo mbango okimi na famille tout ça pourquoi parce que tu n'étais pas préparé ozana notion et le côté na mutu baboti bo doser nano bo doser nano bo lukanano ko revoir comportement na bino est-ce que o bino boza ko ça les a digne même devant Nzambe ozo balisa mwana opesi ata mwana éducation mon côté que maman ndenge oza ko kende na couple na ozala boy soumission mobali no soki atomboki azana moko yo ko koma na disité kiti sa voix yo ka mobali omoni mibali Nzambe asala mibali bazana okay oya bango mobali nyonso ata azana tort alinga toujours azwa défense. Est-ce que maman préparé moi na ona ba circonstance na nyonso tango ko komela ako se comporter ndenge ni devant mobali na maman préparez-moi na moi c'est alibala la la cadra combien de jours boko bunda tatami bo sali makamba minene na butu boko toka ete pe yango ebandeli biso na poto mulunge ko epai kisasa mo etelemi dra wana mobala ko lalela ngona e pendant combien de jours 3 semaines 1 mois maman après ba koma kozwela mwana na bino mbanda o ya lenda fe ba kombola mwana na yo bino bobalisa ki par sentiment pour honneur ya foyer na ya ndaku ya vie na bino to ya famille na bino mais bobalisa ki ete ke pour mwana na honorer bino tina suka si boye ba ki boza na besoin honneur tina suka alors boti aye azwa coaching ya solo vraiment si je oya poko alelo esunga bino être une femme. Est-ce que yoza mwasi ya solo oza koyokanga oyo yozolinga babala o lelo oso préparer mariage est-ce que ba préparer ki yo pe déjà moralement que kuno oza kokende eza tango tobala ka ebandeko il fait toyebaka déjà ki bosani déjà alliance bakabola yango pamba te pe en plus ba jeune na biso lelo bozo na chance ya kolatisa bino ba voir le mérite directement côté alliance na bisapi bino bokanisi alliance na longo aka pamba boy bo se réunir awati e pa Nzambe. Est-ce que baboti bo pensaka ke tango boza ko balisa bana bakina ba mariage religieux ala telebino voile bo mona ngoka connaître ki ala ti voile pembe se pelisa bino. Est-ce que bo sungi ndenge bo réunir bo se réunir bino famille ya mobali ya mwana na bino na ya bino boye ba pe likolo papa a kangi bango pe kuna quelques années bakabwana. Est-ce que ça malamu oye kangemi na seka ni mapeli kolo alors tant besoin ba ya seka ngemi likolo pe fait kanima alors bo préparer mwana parce que d'ici kaza kokota eza zone ya turbulence ya makasi bo préparer moral nae ba seku ya mama ko banga te eza mbonge ya vie zala mwasi
C'est ça les vrais parents. Mais na kati na communauté nanga, surtout en Afrique, boza ko sunga bana te. Afrique bo vendre ka sujet tabou héritage. Oh ba koko na biso batiki la bino. Alors bino ko bozo transmettre na biso. La même chose pe génération nanga tozo transmettre na bana na biso. Eza na ba parents ebele baza ko sunga bana te. Okomona mwana 18 ans na kati ya transport comme tongo makasa komo mimisa solanzoto makaso kwa taba mobali. Mais maman na jeune fille ta mususu ya 40 ans 42 ans. Mais moi nazo lumba so na mapeka makasi bongo. Est-ce que maman na sunga ka mwana nae? Ya kolakise ke citron nika na mapeka. Moi déodorant moi anti-transpirant. Moi nanga sukola kana tongo na poko zande mwana mwasi okobala un jour. Sola nzoto eza bien te. Sola muno ko mauvaise haleine ya bien te. Ozo mona te ke oyo ba parents ba pesa ki ba maman na biso, ba maman na biso ba pesi pe biso. C'est héritage de génération en génération. Parce qu'il y a des parents aussi à mon âge, bah 38, 39, 40, 41, bah sur se comporter bon na ba na bango bo ba bota ki ava ba sana ba na ba 17 ans, 18 ans. Il ne fait rien. Il ne fait rien na vie abana na bango, ba so contribuer l'autre, bobo tsazo ka soni ya kotuna mwana na ye, maman nzoto sukula kandenge ni. Kotie la ngama nzaka milai makasi te to boite eza la mode pona kotia manzaka parce que ngama coach face na tia ka manzaka. Mais tia manzaka muke ya mukuse po eba nene ko nettoyer nzoto na. Na momo za na manzaka neza ba biloko asana ba produit chimique. Okotia ngona nzoto te. Lukela e poire na ba moment azana ba manzaka na ya plastique ya milai asukula nzoto na poire. Au moment où ils enlèvent ça, a nettoyer ka nzoto na ye. Lakisa mwana na ondenge nini ya kozala na vie ya kibumwasi. Mais ba bote belé bazo sala mote. Eza kaka héritage eza ko se transmettre ya génération en génération. Hein? Yango tozomona lelo ba divorce eza mbilinga mona 22 asali divorce. Est-ce que bozomona mweza bien baboti nanga? Si je esunga communauté nanga, si je bakisa implice na ba vie na bino, si je esunga bana na biso génération ya sikeza ko bimela, baye ba ndenge na ko se maintenir, baye ba ndenge na ko se débrouiller parce que vous les parents vous ne faites rien dans leur vie. Bozaka kawana obali si mona ba pesi bino 2000 bo kaboli bo lié bo sepeli bo beti maboko. Nini yango bo préparer pour nae bino mo kalisi mama puta na banzungu na bo pesa ke na ona ibala nde yango eloko bo contribuer na vie nae. Hein? En tout cas baboti bo luka mpe ya ko changer ba comportement na bino. Ko bali sa wi eza esengo. Ko bali sa eza défité. Ko bali sa eza eloko moko ya motuya o epesi honneur na famille o ekoki pe ko kitisa famille na seconde. Bo saka na libala te. Libala eza kwanga na Thompson eto luki mwa bouteille dino to petite à quartier omela. Non. Libala eza eloko motuya. Alors bo préparer bana baboti. Bo isaka kolia bambongo abatute bo lesi ba dot on vous donne des dots 50 kazia masanga ta babangombe ba super bo sepeli. Non si oni nango bo pesi na vie ya mwana wana ke libala. Na otuna bino ba parents. Bo répondre na nunga na ba commentaire. Et l'autre on a contribué à la vie à bana na bino tango babalaka rien. Boso mona te bosa ko rendre baroba malheureux. Boso rendre baroba malheureuse. Ezala basi mibali tout moboti aza na droit de contribuer na vie à mwana. Oya mobali ko pesa yepe conseil parce que bana ebele ya mibali pe ebele basa salité. Aokende ko bala mwana batu mapekeza esola tika kama basuki na mapeka. Tam so kuti mwana batu aza propre mais aza salité. Solo la na mwana. Mais boya basi ne fait qu'on lande bango de 100% ko lamba propriété anzoto na conseil na ko préparer moral na vie quotidienne na vie de couple na eza na maboko na ya maboko na bino baboti na ba parents ba tata mwasi banoko na bo sangana bo sunga mwana na ba conseil pour akende défi munene défi on a kuna ako réussir pe ako zo défaite. Alors ebele londe bazo zo défaite ils a sonia ba famille. Et ça sonne à moi parce que bino tango sala ki liste tamula ibo senga 10 pièces à super. Est-ce que boza sir na mutu à moi nana o azane lo côté a mérité 10 pièces à super ba pesa na mutu na. A mérité $5,000. Boza sir. Vraiment si j'ai o bande ko sunga bande ko nanga. Ata ba o bazana kati ya ba mabala mibai na bino ba koma okende banda moi ça za la propreté. Boluka coach face na. Il y a coaching profond eza. Oh na ko sunga yo. Oko mona changement, na ko laver cerveau na yo. Tu verras les changements comme les autres ne baso témoigner. Il y aura un moment na ko ebisa bango il faut le kana page na TikTok ba ko ma ko témoigner ka. Pour ça là ba tout bien. Peut-être que koloba boko babi non ana besoin bato. Or déjà na zo bato kala.
musala kande za komonana communauté na ngai to lukana ko changer ba comportement makambo ebele za mabe na kati na communauté na ngai bolingi makambo biyoka yoka kobaka kozwa oyo mwana mwasi azwa ka entretien nzoto na ye na mai na ba produit au métier à prescrire oza mwasi alibala bolinga ko prêter matoi na ba mama mbikuli zwa matiti zwa makasa pondu zwa gingembre tia tango baby opoli okomi kolela. Est-ce que baboti bo prépare bana ke boti ka biyoka yoka vie de couple mwana oswana na mobali ake apandi sango pa ba camarade? Est-ce que vie de couple na ye intimité ezato ezalate? Bozo pesa bana conseil te bandeko. Bana bazo zwa ba éducation ya nzela. Bazo bala na éducation ya nzela. Est-ce que ça kitoko baboti? Est-ce que ça bien ba maman nanga? Ba papa nanga? Bana na biso baleki na biso baza ko bala na éducation ya nzela. Ezo sala bino soni te ngapo nanga tant que coach na oka soni. Bato penza bakoki osala effort eza bino. Bo bandata na 1 mais moi na zokota libala za na notion te 0. Azokota libala elle n'a rien. Mais quelque part ezo sala bino soni te. Quelque part ezo sepelisa bino bozo betela ngo pe maboko bozo sepela mwana bali. Après une année azongeli bino. Nini aibeta osala omega tete. Mobala comment réclamer. Moi ça zolumba sur la caleçon. Moi c'est avant na caleçon journée mobimba sukola kate. Bosunga ki je ne pense pas. Vraiment si je est sunga baboti belé o bo héritage ba koko na biso batikela bino o bo transmettre na biso pe tozo kende nango de génération ya bana na biso pe to komi ko pesa bango. En tout cas boye ba ke coach face na ye ko laver ba morale na bino ayepe ko sunga bana na biso. Mais moi nazako bazo sunga mwana okomona mwana ko dépenser mongo po asungama. Par contre yo moboti ozalaki wana ko yebo sunga ye au bas âge. Na moment au mwana akomi na ba akomi ko mona ba période ya biso ya kibo mwasi mwana akomi ko kemba moboti vandisa mwana la kisa vie mais vous ne faites rien na vie ya bana. Et ça soni makasi pour la communauté na biso na Afrique. Vraiment mukela zalaki na mona poko na lelo yango na tikeli bino. Esunga bino pe ba oyo bazana besoin ko lukanga n'hésitez pas numéro na nga eza wana. Na kati na page Luka Coach Face na boko solo la. Ozana besoin coaching n'hésitez pas. Ozana besoin ko yekola kolamba kota na page na nga ya TikTok. Na kombo ya mama Naomi Feza. Kende kuno ko puta ba différents vidéos ya kolamba eza. Soki olingi coaching ya kolamba profond ya privé, lukanga numéro na nga eza wana. Na kati na page ya numéro na nga eza. Alors contactez nga toko solo la. Eza pasi pe mawa. Vraiment na komi okoma na suka. Lisese na biso na poko na lelo. Si je na biso na poko na lelo, être une femme, eza likamba motuya, kombo moko ya valeur, kombo moko ya honneur, kombo moko ya affrontaka ba situation ebele na vie. Kombo moko yo relevaka ba défi ata ba bi eza impossible moi si faire koka. Moi si ata za déprimé ndenge nini, eza désespéré ndenge nini, il faut relever défi. Alors être une femme eza kombo ya valeur. Mais baboti boza ko préparer bana te. Moi, naza ko bala na 25 ans, 26 ans, 30 ans, ayebi elo côté. To sunga bana. Alors moi no akomona maman ya komona ke ça va pas couple lange komi na kochola na mai, mais coach Face naza na boîte akolokutanga benga ngai na koya. To ko solo la. Ça c'est la famille. Eloko nza bati na kati nanga eza kuna kosunga communauté nanga pe bande kunanga bana nanga. Alors to komi ko koma na suka coach Face na komo tika bino. Abonnez-vous toujours na kati na page à Coach Face na massivement et n'oublions pas aussi d'activer cloche à notification. À chaque abonnement au boza kokota bato ya sika abonné à sika na pesi bino mbote pe na lingi bino mingi ici à boire et à manger. Ici c'est chez nous. Awande pa na biso apanjo kwetu boya ebele bokozala des city. Il y a à boire et à manger ici. Activez toujours cloche à notification. Prochaine vidéo ou émission, tant on a proposé, vous allez déjà avertir. Merci beaucoup et à la prochaine. Bye.